bandeko na ngai ya Congo, bandeko na ngai oyo tobengi ya Europe mobimba. Tokoki kobosana te bandeko na biso ya province nyonso ya Kinshasa. Biso toza ba simple serviteur liboso ya écran parce que po te bolanda biso de jour au jour. Même topesi bino mbote bandeko balandaka biso na poko topesi bino bonsoir. Kolo nzamba pambola bino apesa bino mikolo ebele na se ya mokili. Même toyeko expliquer bino oyo tobengi actualité politique. Oyo biso ba simple serviteur oyo tobengi balobeli biso balobeli na bino parce que po tolobi ete TV za radio te TV yango eza elengi na époque nango même bisika baninga banda ko kalinga mwambala babanda ko kalinga o banda ko sala quand même moi spaghetti moi poto bino so boza la brancher parce que bolande la biso par rapport tolobi ne wana pourquoi na moment oyo boye ba bien actualité comme elengi na minute oyo tokolobela likambo oyo ya procès ya ndeko wakanyiningi le 11 oyo tobengi batindi yango na grande instance na Gombe. Il fallait biso na bino tokozala lisu likolo ya lisu mais tomoni bandeko oyo mingi na ngambo yense bakomi kobetela sete mingi balobi ne fiske kamel azalaki oyo tobengi dikap ya mokonzi ya mboka aza na ba vérité ya koloba mais nayebisi bino na moment oyo yeba mema bandeko mingi baza na poto bayebi acte basalaka so bazwi mbongo batindi na mutu na Kinshasa po ete asalaka meme atonga asala misala mongo songolo pakala mais mutu ana respecté te est-ce que bakozala oyo tobengi à l'écoute na mutu oyo batindaki mbongo yeba déjà akokota na bajugement ebele bakointerpeller na makambo ebele yango ndenge moko na papa wakanyiningi toyebisi ye makambo na ye wana eza sans cause. Plupart aussi PGR ya matete déclaré mingi balobi ete ndeko wakanyiningi alliance king il fallait coopérer na justice tant biso toza na ye na matete awa mais yalingi ko coopérer na justice te balobi yango omoni quand même biso to conclure biso awa toza na Gombe yango totindi yango na grande instance na kati ya Gombe mema na yebisi yo politique ekomi elengi politique ezongi na esika nango yango toyebisaka tout moment boko tuna ngulu alobi boko tuna base alobi boko tuna meme kolela nini mais na moment oyo bandeko na ngai na actualité politique susu toza ko bafoué na moment oyo tobengaka Fachi Beton muku atombolo les grands esprits mukishi akutanaki na ambassadeur nyonso crédibilité na Congo na koyi koyebisa yo bomonaki présence ya ambassadeur ya Centrafrique na kati ya République démocratique du Congo oyo balobaka mambo ma changé mambo ma bouleversé politique ezongi na esika nango ayeki kodénoncer parce que yeba memo oyo tobengi na Centrafrique oyo tobengi ba groupe rébellion parce que nazo bisa yo Union européenne na kanda na nenga kosakana te parce que bamoni Fachi Beton akomi ko contourner bango parce que yeba bango bazalaki bakandi bano soutenir ba candidat oyo tobengi maléré oyo balobaki lota baluka sutuka nguruma soit disant Madidi ne fils que bomoni c'est toute la première fois dans la République démocratique du Congo parce que bazwa oyo tobengi ba étranger libanda l'époque ya Kabila Salemate yango toyebisa Kabila faut bon soutenir Fachi aza autochtone mwana mboka solo oyo tobengi aza ndeko na biso auti na makila na biso yango mingi na saliwaka mingi le pire vient na ngai oyo tobengaka fudila liebo zolo mboa oyo aloba na tongaki oyo tobengi ba hôpital naki po ete na inauguré yango mais ne fils que oyo tobengi ndeko kaningininga asangaki pourcentage akamata akenda ba mibembo na libanda même nalandaka même si le gars avait la ngana alobaka mais $100 c'est quoi alobaka $500 c'est quoi le vela nga fudila liebo zolo mboa bisika zali na pesio longonya mingi ne fils que aux citoyens congolais au banda ko soutenir ba combattant de temps en temps on ne fils que le bien était Dieu merci préparé fief na yo na kokita pour ne fils que ba maman oyo bazangi ba kashne bazangi biloko kolia la continue la bango quelque chose merci même na information na biso to kota na actualité na moment oyo boyo tu koyo kabilo moko kagane aleli lelo na munoko ya mboka
tout qui dénoncer Kagame ba groupe rébellion bazalaki na précisément na RDC pour être batake élection to bengi ande ko Nkurunziza mais Kagame lelo aleki na écran pour na ko démentir yango peut être côté là-bas na Rwanda na kobosana te oyo to bengi ndeko oyo to bengaki oyo batongaki oyo to bengi Mbusa Nyamwisi na kati ya SCAPI akima parce que tu découvres moi ma benae akenda ko se retrouver au tobengi na Uganda akenda ko recruter au tobengi ba militaire par-ci par-là pour ne fût-ce que yango bonaki présence Centrafrique na kati ya RDC ayaki ko belela yango biso to lobaka en tout moment biso za lisu likolo ya lisu par rapport na ko zomela bandeko nyonso oyo bakanisa kete RDC komaki bilanga yo koti opie nengolingi même ndeko na biso tobengi président Centrafrique alobi président il faut renforcer sécurité na tout est nyonso ya pays yango monaki Fachi Beton o tobengi muku atombola o te ko inviter tous les ambassadeurs pembeni na ye apesi bango mbela alobi na moment o na relation moko te na banyanga la kata wana o tobenga ka infretenda kala nous avons la relation moko na bango te il fallait signaler na ba président na bino na bamboka na bino même besoin représenter ba pays na bino na kati ya République démocratique du Congo to sele sous ba relation na biso bilatérale kobosa na te awa na zo bisa bino yango monaki Kagame aleki lelo na interview na ye abeleli na munoko ya mboka alobi ete nazo reconnaître ete o tobengi o tobengi ba militaire rwandais baza na sol congolaise te to pesi Kagame mise en garde toyebi bien ozokote la bana na yo parce que RDC za RDC a kalato mando kota comme une poubelle yango monaki les valables Chiko Kitambwe o mokonza mboka reconduire merci chef de l'état na nengo reconduire o tobengi Chiko Kitambwe o a récupérer o tobengi appareil judiciaire o Delphin Kaimba Simba kina maboko to pesi longonya même bande église catholique auti kozwa o tobengi kesi ya pandémie na kati ya République démocratique du Congo o tobengi muko antomola les gants d'esprit mukishi to pesi longonya mingi na o tobengi na ba nomination na yo to moni quand même ozo tambola na ba lignée il y a les fins c'est la limité le vieux fumuti o tobenga ka le vieux fumupa papa to pesi o tobenga ka asierta to pesi longonya mingi même nazo ebisabino actualité na Kinshasa komi o to ebi soko landi politique te yeba même TV komi elengi TV komi mobulu même to zongi susu na ba actualité o to benga ka politiquement awa na ebisi yo bandeko Jean-Pierre Mbemba o président Centrafrique a outé ko yawa alobi ete chef de l'état fongola matoi fongola pe misu o to bengi na Centrafrique hein la Centrafrique j'en peux même encore recruter au tobengi ba ex-phase parce que ba moni même Fachi Beton ah au tobenga ka papa ya gratuité kobanga te na ebisi ko zali yeba même bande ko na biso soit disant ya INC ba lingaki ko écarter au tobengi Jean-Pierre même na congrès na bango Jean-Pierre même outu ko ta réunion moko ya ka fuma réunion na kati ya Gombe ah ko ti réunion de fils ka ebisi bande ko au tobenga soit disant ya INC ya MLC ne fils que toza na ba stratégie il fallait bino boza na ba ranking te na ebisi yo crise koti même merci oh tobenga na muko antombola Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi notre fin c'est la limité oh auti ko bengi sa mona mboka Ogise Kabuya Jama Kamunda Kabun wa bengi si oh tobenga ka Ogise Kabuya mwana buta na ebisi o garder temple o tobengi notre CG général hein même abengisi bango ebisi bango comment va la santé o tobenga kaya ba combattant nyonso na ba parlementaire debout surtout abeti c'était pour na ba parlementaire debout c'était wana quand même na pesi longonya Fachi Beton en tout moment o tobenga ka coup d'œil na yo ezalaka na ba combattant surtout ba parlementaire debout o en tout moment to lingete ba cracher à ta mémoire na yote na République démocratique du Congo même bande ko na ngai à part wana mokonza mboka tête à tête yeba déjà a utaki kokutana nao tobengi gouverneur o tobengi ya banque na biso ya RDC même abendaki mato ya lobby même nazomona tous
tous les échangeurs na 4 coins ya Kinshasa bazo matisa o to bengi infraction en monnaie par-ci par-là mokozamboka betisete alors il faut qu'on surveiller tout le monde to yebi bien les aningisa ya bandeko o soi-disant o to bengi à la muka plupart aussi à FCC bazo pesa ba pile petit na bango ba mbongo na 4 coins ya Kinshasa place bazo CG bako magabato yango tozo signaler na VPM na monaki musala o salaki o to bengi na ntsele le fisc okutaki ba barrière okay olongola ba barrière kozongo zongi okuti susu ba barrière olobi pourquoi bino ba congolais bokoki koyoka te bino ba militaire bino mo monaki comme exemple batini bango bakende kosala opération na ndako to benga soi-disant il y a l'homme le plus salité du monde o bengi mwana sem o kasongo quand même na musala osali kitoko mais zo condamner mingi ba policier o bokendaki na ndako ya mwana sem ko boyibi na valise ya mwana sem boyibi na fufu boyibi na mbadi ya masangu mais maboye ba wana azanganga bon reconnaître quand même na langage ya député moko ya FCC a outé ko sala déclaration à l'obéité mon ancien quand même là to bano vana na assemblée ozo mona mutwala quand même azo tinga solo mais quand même to bana ko tikele espace ya ye moko afanda na kiti mais yo to denga 50 mètres na mutwana yo policier ya mboka batino sala musala moko professionnel mais okei quand même le plus loin ya kenoko yiba e sac ya bilamba okei yibi quand même au moment qui mon ancien temps ba bendier quand même nazo ebisayo mon ancien déclaration à sali à l'obéité mais botu na quand même Joseph Kabila nazo honnête hein mais quand même na mutu ya mon ancien quand même ba mona quand même moi c'est mazana quand même akimisaki moi ba pile na mutu yango mona ki ba memaki na CNPP ba ke ko tala e quand même bongo quand même mona ki ba adepte na e ba memi bango tinde ine bake kotika bango na luozi awa na ABC yo politique ekomi elengi ba ABC bango toko solola na mokonzi na bino bobengi mwana nsemi quand même ba devoir nyos toko pesa ye yango na ABC yo Congolais merci na peuple ne Congo o ba lobi ete mwana nsemi azana o to bengi na mutu na ye azana ko la ba Zulu il fallait tozongisa yo to bengi na Angola tozongisa yo to bengi na Afrique du Sud azana qualité na biso te ba peuple de Congo parce que na mutu na ye quand même nenga zoko agir alors que c'est biso peuple de Congo soni peuple congolais tozali ko évoluer toujours na information du jour même na ebisaka bino awa politique ezongi na esika nango fachi beton oyo tobengaka muku atombola auti kozwa oyo tobengi les grands docteurs parce que na ebisaka bino na information ya fachi beton oyo alobaka oyo tobengi na palais du peuple alobi na minute na RDC toza na besoin ya kozwa ba lauréat tozo kozwa bato baza voyant mais yango omonaki fachi beton akendaki le plus loin oyo tobengaka muku atombola notre oyo tobengi le sphinx de la liberté le phénomène de la nature mukishi oyo tobengi papa na biso Etienne Tshisekedi wa muluma oyo azotambola na ya tout moment na makanisi même na ebisi bino bandeko na biso na minute oyo bakomi kolela ba comprendre ete pona ko attraper fachi il fallait que les gars na oyo tobengi na va moko tobengi rébellion yango lo mona ki président Centrafrique abeki sete mais président Centrafrique koya na ye na mabele ya bankawo aye ko sengela papa wa kaninginingi mexi na fachi na ndenga tinaki oyo tobengi équipe na kati oyo tobengi ya makala bake ko cheke yango na sepelaki na professionnalisme oyo tobengi ya ba docteur na biso ba ibisika ba docteur wa kaninginingi bino moko bo cheke bo pesa biso résultat bake ba cheke ba kuti wa kaninginingi normal balobi waya walai bilai na ebisi bino na minute oyo wa kaninginingi azaka kuna batigele oyo tobengi ambulance mobima okauso ayoki malaise yango nazoyebisa bino na félicité na parole ya ndeko oyo tobengaka ndeko oyo tobengaka na kati ya makala oyo asali déclaration oyo bakanga banda kala kombo na ye oyo tozobenga nayebi bien na korapele bino kombo ezokima ndeko oyo nani oyo tozobenga ndeko oyo nayobenga Edi Kapen a sali déclaration na makala lobi ete merci na chef de l'état
na minute oyeba même oyo tobengi ba homme politique oyo tobengaka champ de bataille na bango ezalaka mingi bakosanaka maladi bakosanaka oyo tobengi liboma bakosanaka oyo baza traqué mental. Maintenant grâce à professionnalisme oyo tobengi ya démocratie pacifiquement oyo na RDC ekomi kodresse bango na bi ekomi époque yanga mode na bengi ngai Edi Kapene oyo aza innocent bananga époque bakanga ngai époque ya musée naza na boloko awa nanu nasamba te naza na bonne santé parce que nayebi bien naza na ba vérité mingi ya koloba plupart aussi mais il fallait babande la procès na ngai po ete nasamba malamu nayebisi bino Edi Kapene à part oyo tobengi réponse oyo ya bandeko na biso ya badokter bapesaki na makala Edi Kapene ye moko mpe asevale face te alobi asetone alobi oyo eza mensonge merci na professionnalisme oyo tobengi ya bamédecin na biso mema nayebisi bino awa nayebisi yo soki babengi kombo na yo te kowela nanu konyima wi te yango bomonaki ndeko Tshibala nzenze bawelisaki kobengisa ye mbangu akomi kosala bavideo akomi kosinterpele moko nayebisi bino babengisi ye bakuti badossier moko Tshibala banda kosa biso akende kosuba na rassemblement tanto banda koyebela bino botrahir te Tshibala kenda libela boyebosana te Tshibala aza oyo tobengi liberté bapesa ye liberté provisoire kala mingi te bazointerpele bayebi bakobengisa yo merci na Christian Tshisekedi na déclaration na yo na kosamba na yo sambaki olobi nga aza na relation moko te parce que tomonaki Fachi Beton papa ya gratuité ntango akomi na ngwende abetaki sete mingi alobi ete nazosignale bino oyo tobengi Fachi nazosignale bino oyo Fachi akendaki asignale famille na ye asignale bakamarade na ayebisi bino ayebisi bango clairement bokonzi oyo eza le peuple d'abord soki osali buzoba yeba justice akointerpele yo merci na Christian Tshisekedi ntango kamere akutanga quand même na boîte Christian Tshisekedi mutu asambi alobi akutanga na boîte quand même tozomela kamera kota alobi oh Christian Tshisekedi ozali awa quand même apesaka invitation ya mwana na ye po ete ake korépondre invitation ya mwana oyo tobengi ya kamere na kati ya nzele Christian Tshisekedi boyebi quand même aza grand coopéra kala obosana te bakamion mingi ya bazelu awa na ville ya Kinshasa Christian Tshisekedi alaki na mwa compagnie mo esalaka bazelu même bamituka mingi na sendwe Christian Tshisekedi apesaka bapire petit na ye bayelaka ye mwa baladi ya futaka bango mema amema kaka fuma na jeep na anniversaire wana na kati ya nzele kokoma komi kamera amona jeep mwana kamere amona jeep kamera ete kama mwana ya kamere amona jeep apanike na balobi papa fo somelanga jeep oyo mema aya lobi atuni chauffeur wa mokolo jeep te albite jeep eza oyo tobengi ya patron Christian na kosamba na yo na ebi quand même osambi kitoko kamera apesa ye mama na kafuma na mbongo apesa ye quand même oyo tobengi 20 000 balles au-delà ya jeep wana baksela yo doublement mema na mbongo apesaka ye Christian Tshisekedi aye kozonga lisusu kozonga zongi aye na mbongo wana alobi kamere mbongo pesinga ileki mingi alobi te mbongo na pesi yo alobi mpo nazwana na occasion ya kokutana na yo te na pesi yo azwi mbongo wana ye komemango oyo tobengi epai ya yaya na ye moko oyo tobengi Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi mais avant memango abenga Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi chombo ayebisa ye yaya ifalo na alakisa yo eloko nakobomba te amema ye yango omoni mema ntango akende yango epa Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi moko antombolo atali yango alobi mbongo nyonso oyo alobi oui Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi ayebisa akende kosaisir justice yango akende kosaisir PGR ya Gombe yango omonaki mema ntango babengisi oyo tobengi Christian epa PGR babengisaki PGR ya Gombe baexegeaki déjà justice avant merci na Christian parce que toyebaki kamere ndenge ayaki wana po ete asali kombo ya UDPS yango nazoyebisa bino bandeko na biso il fallait tozala lisu likolo ya lisu à tout moment baoyo babengaka biso baoyo bayokaka biso mema bobengaka biso chombo mema tozosignale bino lisusu awa yeba mema rencontre ya Kabila na Fachi Kabila azosenga ete bamandataire oyo tobengi ya l'état batiaka même bandeko ya FCC yango nayebisi bino na Katanga de CH Kamine tomboki lisusu
dossier à Jekamine na katanga na ebisi bino bandeko na ngai mambo ma changé mambo ma bouleversé dossier à Jekamine et balobi Albert Yuma il fallait répondre na justice baba vire salemao yango monaki DG à Foner awa na ebisi yo deux juges bauti ko démissionner ba démissionner pourquoi bandeko na ngai deux juges a démissionné par rapport à nini bazwaki corruption o to bengi ya ministre de la justice tout ne akasendwe bapenda kopesa mwa bambongo bango na ba Néhémie po ete bakende bakorompe justice baye komona ete justice quand même bakomi kolandela badossier soi-disant balobaki toko fouiner na passé tokomi ko fouiner na passé o tolobaka papicho mutema mabe déjà Foner yeba déjà abane ko déposer o to bengi à 10% na famille Kabila o to benga na famille o to benga asali o to na famille na bango ya FCC même mongo bane ko fonctionner PPRD yango na ebisibino ministre o TV yini yango monaki tunda ka sende abwaka ki lettre avant il fallait qu'elle corrompre la justice congolaise. Qu'elle corrompre la justice congolaise. Ou qu'elle corrompre la justice congolaise. Na émission de Konangaï, mambo ma changé, mambo ma bouleversé. Awa yini mabe. Na émission déjà Fonès. Ntunda kasende ayindi si mabe papa o yanini. Akene fiske batini mo ba corrompre 3 juges tozo le biso na ministre ba uti ko démissionner na bango et c'est tonné yango moni je sais c'est combien indépendant merci na bravo oh to bengi mo na mboka mukuna oyo à tout moment asimi justice na maboka lobiete na zui oyo to bengi ba élément ya Hippolyte Kazembele en ambe plus de 80% na keko déposer en la justice to sengeli bino ba congolais boke ne ko répondre à la justice merci oh to bengi na tout le monde oyo ba soutenir biso de loin oyo de près na ebisi bino na minute oyo Fachi Beton Mukwanto Molo akomi ko agir silencieusement Badibanga Idriss Badibanga na pesi yo longo nya mini bisika bozali yeba déjà bisika ozali kolon zamba pambola yo asong selon mingi o to bengi molobeli ya Fachi Idriss Badibanga to pesi énergie na biso epa na yo to lingi quand même ba oyo bazotungisa mingi fo bobenga biso de temps en temps numéro na biso yangwana 085 30 10 45 na suka 085 30 10 45 na suka ba oyo babenga kabiso na pesi oyo to bengi le veru mekano molobeli ya Fachi na pesi yo Maxi mingi na mwasi na yo Edi Kitoko oyo to bengi ya Roger Luma molobeli ya Fachi na Paris na lobi bisiko zali ya Roger Luma chombo to organiser changu bakomi ko sakana nango changu bakomi ko sakana nango soit disant muta uti parti bala baction na changu esalemite ya Roger Luma to lobi ya Roger Luma to lingi ko kabola bakashine na changu loba bisiko zali to bengi mama Florimbuyi na pesio Maxi mingi mama Ejeri Chika na pesio Maxi mingi oyo to benga ka to bengi je Maxi ndo ina ngamoko na kati ya France na pesio Maxi mingi molobeli ya Fachi na Paris to lobi asierta biso na bino chombo biso tozali wana motema na bino pe bozali motema na biso na minute to pesi bino bambote mingi bisika bozali bandeko nanga mingi ya diaspora na pesi bino mbote mingi oyo to bengaka molobeli ya Fachi même na betisete Fujira Liebo Zolomboa oyo balobi Fujira Liebo alobi $200 $500 c'est quoi et pas na ngai alobi je Mexique ala mingi te oko kitabisika nyonso bado eko salema na ndenga désordre to lobi au place ozali Fujira Liebo béton parce que Fachi béton ba yo comprendre ete aza bétonné le vin fumuchi plesiko ozali to pesi bino mbote le vesege manyata na pesi yo mbote bisiko ozali to benga chombo merci et l'autre sukiao. Confiez-nous votre image et laissez-nous la transformer en une identité forte grâce à un accompagnement sur mesure et un suivi personnalisé. De la communication institutionnelle au marketing politique et commercial, Eshima vous apporte des solutions grâce à une parfaite connaissance des outils de l'information et de la communication. Contact 085 113 44 44
085 113 44 44. Ishima Magazine, un nouveau standard d'information.